nde na bifurcation awa soki otie ngo ekoma lokola ya avenue moko mais kuna nde ekoki ba avenue ebele kokita bayaki boye mais soki kuna awa. Awa awa tozwa ata 18 balle awa awa bakoti awa 18 balle awa 18 balle bale ebetamaka jour intervention ya la police eyaki wana bakangi biso na madame biso nyonso tokoboma bino bopesa mbongo sino boboma bino ntango bayoki oui oui ntango intervention ya police sikoyo eye bango bakoma obima mbango nde bakutani bacoup de balle ebetani nde awa nde ntango mpe bakotela ye mamo kaka awa nde le lendemain na wana balongwa baye awa na ndako na ndako champ de tir akobeta masasi balongwa awa batie su likolo kuna likolo kuna so bauti kuna champ de tir ya masasi kaka liboso na mire na biso totala tomoni atelemi pembeni na biseli na biso wana na mundoki mosusu atelemi awa nde baza koatake awa. You no get followers, you no go meet as a mama. As a mama, as a mama, as a mama. Yo na ngai bino ndenge boza na komite na bino oyo ngai nazomona yango lokola un matelas de renseignement et bino bokofourni ngai baelema nyonso pour que biso te réussir mosala na biso awa na itinérance toza na yango lelo. Tolingi ensemble avec bino parce que le quartier natali sous commissariat eza kuna mosika de l'autre côté likolo wana. On va voir analyser les voies et moyens esika nini bayaka kokota kobimela et qu'on essaye de placer un point chaud. Il y a une présence policière. Et police wana ekofanda wana tolingi et profiter na confiance totale na bino. Ezala te tobanda koyoka keno bango bakomi kokanga bana quartier, bana quartier bakomi koboma bango mabanga. Nous ne voulons plus cela. Je me rappelle na quartier oyo il y a de cela ça fait un peu longtemps, hein? Tokita awa il y avait un problème ya kuluna bato moko na se kuna. Je crois cette affaire ici là. Voilà. Ndenge ezalaki parce que ezalaki na ampleur moko makasi okita na se wana babande koya parce que le jour que j'étais venu ici nakuta ba jeune mosusu na ba machette nini voilà. Eh, mais je suis content parce que en arrivant namonaki ba plainte mingi te. Plainte etikali kaka ya ba visite par des hommes en armes. Donc tokosala descente ensemble totala place nini avec le commandant district, avec le commandant Jemi tozali na ye ya Jemi Charlie ya Mongafula, ndenge nini tokotia tokorenforcer sécurité policière awa. Mama oyo bakotela ye jour wana aza wapi? Ndako na eza wapi? Bandeko ya quartier Mama Mobutu na commune ya Mongafula bakomaki, babengaki, basolaki bongo mpona kotrouver solution ya insécurité. Donc lolenge kani biso ba journaliste, personnellement moi Enoch Binta nazwaka message na bino nakomisa yango epai ya bakonzi, ekomaki epai ya bakonzi. Aujourd'hui ba installer 3 postes ya la police mpona korenforcer sécurité na Mama Mobutu.